Yo mpo oza candidat Oui. na Lukunga étant comme député national, Oui. national. Oui. Est-ce que bacandidat présidentiel d'abord baza prêt mpona baélection? Baprêt te, baya bambongo te, bakokende kaka na monoko makasi, mpo bango baza koluka ebele, baza koluka négociation mpo bakenda. Tokende na dialogue. Lokola bato baboyi, toyebisaki président Félix aboya, bakende kaka na élection. Oyo baboyaki machine à voter na bafichier, bango moko bazongi lisusu. Ezalaka bongo. Bamoniki bakotikala, bazongi. Bakoti na course. Bakoti na course, donc c'est ce qui valide déjà l'élection. Bange bilobaloba, mais Mais nakomenacer sur terrain candidature ya président moto mpona réélection na moto ye. Akoki komenacer oyo akokaki soki bazalaki ini deux candidats oyo baza influent. Ezali Mukwege, ye ayebaki ba deux trois oyo nalalisi ye, mais ye akei na ye ntina 10e. Ntina 10e round. Kanu alobi boye ke nayebaki ke kombe ekosila ntango nabetaki ye, akweyaki. Ntango nabeti ye deuxième fois, akwei, fallait bakata komba. Normal, facile bongo Eh, po chaos. Eh, bakata komba, mais ntango amoni kombe eke na 10e, acomprendre ke babapesa ti mpona victoire. Victoire. Donc il avait déjà compris. Donc ezali Parce que na boxe akaso moto akoyi KO, kombe esila. Eh, donc soki moto akwei, akwei. Bon, sikoyo Bon, bango balingaki après bango balingaki batikeli mpenza tante ya pemba telema. Bango balingaki abeti ye mpenza, akoki kotelema su te, mais Ah, asenga ye moko. Eh, mais lokola ye azali wana, ndenge akweyaki wana, deuxième fois akwei, il fallait bakata. Ntango amoni ake, bon, eza loi ya nature, mais au moins aza fier na conscience na ye Non, aza fier. Eh, donc c'est ce qui se passe avec Na politique. Eh, na politique mpo oyebaka adversaire babetaka ye KO, KO indiscutable. Donc so abetaka tipo alalala libela na se boye, basala, mais lokola atelemaki, Atelemi. Esili bakozala manœuvre, balekisi, babendi ye deux points, aleki ye kaka na deux points. Mwa baku wana. Akupe ya balongo, abeta ye te. Abetaki malongo te. Babiloko ebele ezoleka, ye nde azoki, andimi ke atie bablessure, mais Kando azwi te. Kando aza ata na zolo epasuki te, ata eloko te, elongi normal. Donc c'est lui le champion, mais eza bongo. Na logique na kaka. Logique, eza bongo. Alors, Tokaka nde l'élection, Félix est resté unique. Bango bapanzani trop, opposition po côté Félix ana adversaire. Bango kuna baza na pasteur Galasi, azala mpe na mwa bato na ye, l'église ebele. Bato nde wana baovote mpe kuna te, baya ovote na bato ya Bandundu, baovote ndambo. Mais il est candidature na ye aza abimi imprévisible quand même, hein. Nani? Bato bazalaki ete Papa Galasi, molimo alobi Nzambe ayebisi ye. Oh. Bon, ainsi dit l'Éternel. Motivation na yango na Eh, motivi l'Éternel, yo sikoyo okende kocontredire yango te, tomona nga na proclamation. Akoganye mpe. Na pasi. Nzambe alobi, papa, Nzambe atindi motu. Politique ezali Nzambe nde wana te. Politique eza na makambo ebele. Ah. Politique ya makambo ebele, bakumba eza ebele. Oui, mais mutu Nzambe a derrière ye, nini akoperdre? Nzambe po aza derrière yo mpenza, il faut mpenza amonana, parce que ifale asala déjà bapré campagne sadi beloko moko bodia apréparaki dia Congo. Tala berere boye mpo bapaye, mpo bato boye bosala confiance balo na Nzambe. Tokende pa, il faut préparer population 2 ans, 3 ans avant. Keba na surprise, papa. Te, na prophète. Nzambe, surprise agréable, hein. Na prophète. Dieu va mettre les imprévus na Congo, quatre imprévus de nalobaki, mais il y a pas de Mais ya pasteur Ngalasi, omonaki te? Te, namonaki te koya na ye mpenza, namoni te. Ti akodépose candidature na ye? Te, mais akozwa bato baovote ye par rapport na bacandidat neti batata oyo Tshiani, aoleke na bato. Noël Tshiani. Aoleka ye. Ah. Bakikuna, aoleka ye. Seth Kikuni. Aoleka ye. Ngalasi mpenza ya bato ebi, bato ya Bandundu mpe baza nsima na ye. Bato Bandundu, Martin mpe aza na kati, kobosana te. Te, bate asala eloko te, bate atongata kuku na Bandundu te. Bate ayebani kaka nde ayaki wana, asali mpe bane ebele, asongi basala otongi ata mwa ndako neti nga boye. Na ndako kuna, naza na batelevizio kuna, naza na makambo. Bato so bamoni nga nasala ye bamakambo bamorgue, bayebi ke delesi ya moto na biso nde nayi boye. So na poza ye na Bandundu, nalaleka direct. Mais kuna sikoyo mpe bitumba ya makasi, wera pa, wera pa. Nalalisa wera na Bandundu. Mais na mito aza aza. Nalalisa ye. Soki napozaki kuna, nalalisa mpo ye aza eloko te atya kuna. Te maza star. Te star ya eloko mosusu. Politique mpe eza eloko mosusu. Bona papa se azwa ye te pana. Ozalaki na Tshangu. Ozalaki na fief. Nalobi boye, na fief nde osali eloko te. Kuna kutu soki ozala na ndako mpo bandima yo. Kuna ezala mabe parce que bango kuna il faut souvenir. Asali bakolobela na kikongo asali nini loketo kaka bakokoka te. Abetela baconcert ebele kuna, asali ba concert ye eloko te papa, tolia concert. Alors donc ba congolais au fait akomi mire congolais moko akomi escroc, akolia yo ale oyo ale oyo, mais ake vote mosusu. Ozo comprendre? Acomprendre jeu ya politique, acomprendre jeu ya politique congolais. Alors sikoyo koya komanipuler neti na badébut wana te, c'est difficile, il y a plus de manipulation. Même bato ya Bandundu omoni te bafâché, bachef coutumier babi Félix ayaka koto te, aya te, akenda partout sauf epa na biso. Il faut aya mpe awa. Mais faut akende nde ezalaka ne, faut aleka Bandundu. So aleki te, bavote te. Faut aleka na Kikwiti, faut aleka na Kwenge, aleka na Idiofa, aleka na Mai Ndombe. Faut les trois provinces wana akendaka te, il faut aleka na bachef ya campagne na ye, faut baproclame ke aleka ou abanda kuna. Abandi, abandi okende Kasai. Abandi okende bakasai. Équateur. Bato ya mboka, c'est la reconnaissance, balingaka moto azondima bango. Azwa kotala bango. Atalaka bango. Mwa mai. Voilà. Mwa sucre. Neti wera longwe awa, akei moko sans concert, ake kotala bango, moto ayeboyaki bave, basololi, apesi bango masanga na bango ya mbila, asali mwa geste moko boye, mwa eloko moko boye na quartier. Mwa mitema esepeli. Mwa mitema ekite. Aya mwana ata aza na eloko te, mais aye kotala biso. C'est comme ça nde omona bavie mboso bavandisa bamakambo, c'est ça. Donc moi je crois que lokola bino tout bacandidat bobimi, explication eza esu te na Matata Mponio, bango tout. Moto akotikela moninga aza te. Te, moto akotikela moninga aza te, mais ngai conseil na bango, ifa bazwa ata moto moko. Candidat moko, ata Matata Ponio wana enge esala bien. Bon, ata Matata baponi moko, Matata Ponio ou bien Moïse, hein? Mukwege. Ou Mukwege. Bato mibale oyo bakobunda, misato: Mukwege, Matata na nani? Na Moïse. Na Moïse, parce que Matata aza reconnu mondialement, c'est un bon économiste, faut toloba ngo. Vieux Mukwege toyebi na baopération, tout ça, et puis moto ape. Akomosilika mpe wandambo, ye alobaka te, namoni na suka balobi. Politique, politique, bakosela makambo. Candidat ya mindele, candidat ya mindele, opasola basexe, kasi opasola sadi oza te, oza guru te. Bapesi bapreuve, bapesi na bakombo, mama moko abimi, abimi mpo aza wana, azala mboka te papa. Bongo baku eleki fi alobi. Père moko abimi influente ya kote kuna, Mukwege, kasi papa nde azalaka ugandais, baya kobota ya ti Mukwege ake kobimisa na kirikulu biteyaka na bafoto ya papa ya kala yango, biloko ya kala na ezala nécessaire. Ugandais baarchive, Mukwege bakobeta ye konani moto ya bamindele. Mosusu alobi kono te, moto ya orientation sexuelle. Lokola alinga favoriser bahomosexuel, bavandeli ye wana. Congolais alinga eloko wana te, siko bavandeli ye bien okoka. Bakuwe ebandi. Bakuwe papa, politique ezokende oyo eyokoli boyesi te nde babetibeti ye ntina suka. Nzoto ekomolemba. Nayebisaka bango, nayebisaka bango vérité na bi bafou du roi baza eya président moto aotinda te, eza bafou du roi. Plaisir na ye. Plaisir na ye kaka oyo oyo otya biso kaka bumbu katu olali, ozomona omoni moto lokola bacani wana mpe azwi mwa supu likola mwa lwa na ye wana. Mais ndenge mboka etambola, tozomona ba, parce qu'il nous reste presque 20 jours pour tout la campagne électorale, on ne sent rien. Okosanti nini? Mboka ya te, munda ya mboka ezalaka président, le reste wana batala mbongo tu hôpital, sikoyo akangi yango na mwa aide bakopesa ye. Mukwege bongo, Fayulu. Fayulu azwi. Mondele oyo Fayulu asala ye plein, akendaki na CENI, famille on dirait bapesi mbongo. Nani akopesa mbongo? Ngai nayebi mbongo ya mbongo mpe ya mboka oyo ezalaka mosu omona bu bapesi ye na présidence. Ah, papa eh. Ye modele alingaka mambo ya présidence oyo te. Nini wana eloko akokende campagne te osali. Ah. Ah. Kasi yoka basubsonaki ye te ke o oh, akutanaki na président. Yo okondima biloko ya bongo? Okondima biloko ya ndenge wana? Nakomi kondima ko. Oh. Ndenge oyebeli Fayulu? Oh, nayebeli na nini? Radical. Yeah. Radical ezala na mbongo. Ah, babatika. Ah. Ah. Radical, radical ezala na mbongo te. Ye bokosakani mpo na mbongo te. Nani? Abalosimba mbongo lelo te. Mbongo nini? Azalaki moto ya babiro banini mwa 10 000, 100 000, mais oyo akende campagne ya 5 millions. Mais lokuta mabe, baosoupçonne ye. Bato bazosoupçonne, na confirme te. Congo soupçon mpe fo. Bon, balobaka na bango kaka. Alobaki o pero, alobaki yango abi akendaki kokutana na Jean Pierre. Jean Pierre amemi ye na car na ye, bake kokutana na Grand Aigle. Grand Aigle anyati ye biloko nde omona baveste échange bani po Fayulu asali plein po akenda. Bato batiki ye mpe librement, azokende na bato na nzela. Ah, nde place bato bapose ba question. Aza leader monene. Papa asilisaki déjà, afashaka na ye, ozongi lisusu na badéputé candidat, bazongisa na bacandidat député. Ah, bazongisi bango? Nga nayebi Epenge, moto akoyeba biloko wana. Prince Epenge. Prince Epenge. Donc ye aboyaki bato bapose candidature, makambo achange comment? Baza mutu. Non. Peuple elobi te kozala libanda te, kota na kati. Baza peuple wana. Oyo. Alakisa biso peuple yango, balobi le rd. Bon, sikoyo badéputé, sikoyo bacandidat député. Batika ye bunda nano. Batika ye kende bunda nano. Abunda te, mpo na sondage ya batie 17 %, Félix 75, Moïse 7 %, oyo Mukwege 7, misusu wana batie bango. Azobosa avie Ngalasi mpe akobeta bango. Bino botia po église de réveil? Nga nazosoutenir leader. Collègue. Mwa bandimi mosusu bakovote. Yo okende kuna te? Nga nayebaki te ka opose. Sikoyo sikoyo tosala. Sisanga mayele nalobi oyo wana ndeko. Abengi ngai te, aexplike biso te, tomoni ka pour candidat président. Sikoyo tosala, tokota ekota baengagement, toyebisa tosala nde sur 1000 personnes topesi deux. Ozokopa deux mois. Seulement. Deux par camarade mosusu, deux par natiki 90 % epai ya place oyo nake ezwa engagement. Sikoyo na osala, papa, tozala baréaliste. Mais opréféré église peut-être? Église te, ye eza église te. Oh. Eza ye. Mais Mbuta na ngai, pire vie na ngai, naokende oluka ye kutu mikolo, namona ye asalie na président na suka, azwa ata primature. Eya politique, il faut baalliance, faut azwa baalliance, mais il est fort. Mais ye na politique tosantaki mpena te. Te, azalaka. Azalaka. Alingaka politique. Bo bamayuma baza kosambela. Bayuma kasi bandimi neti baministre. Non, Bayuma oyo azali directeur ya cabinet Kabila, ye déjà bato ebele ya pouvoir basambelaki mpa na ye. Kasi oyo akende na nini, vie na biso nani, oyo akendaki na nini kuna na mama ba nini ya baminerai? Te, mama Mayuma. Ah, mama Mayuma. Oyo azali dircab. Ah, d'accord. Ah, azalaki mpa na ye. Kasi ondimi neti abimisa bapoliticien ebele, ayoki elengi. Mais église yango, yango moko lelo tozomona crise ezosila te. Te, église eza na pétage, crise eza nango te. Bango bato baocrée crise. RC. RC eza moko oyo dedo azogere wana. Badese te, omoni nde totambolaka, totambolaka. Baza déchu, bapère basangani, majorité. Baye père ya banani? Akenza. Te, père ya banani? Mpo tobanda na bango nzela moko. Bapère ya banani? Ana bapère te. Bapère na biso ezali bato lokwa badina bala, baverno, badina bala, bapapa Nkelani, zokompa wana bayaya na biso. Kasi bango nde basimbi église. Te te, église ebanda na bureau ya Mutombo, bapaster Charles, bango tu bazali, bamama Rose, mama Molangi. Baréunir, batali ya 15, aza na tempérament ya bien, batie ye. Mais bino bolingi 21 ans, 21 ans alingi olongwa te. Menace, menace, aye kotia Soni. Soni abi atieka, atieka ya kotia po asalaka mokato, atie Soni. Vieux Soni mpe, ntango akenda ye pa président, azongi oyo atiki masuba kuna kuna. Azoloko te. Afashe. Atika masuba. Mais aloba, ntango alobi biloko wana, président asepela ye nango te. Alors esali ke Kakeza mpe na tour na ye, aye alongoli ye. Alongoli ye mpo na président te, alongolaki ye na bato na ye. Comme il avait 21 ans, il avait le système en main. Bapeti wana tuna bato wana tu bayebi ye, ocomprendre? Nde alongoli. Problème na ye eza ke azala archevêque général ya église de réveil comme père. C'est vrai, il a souffert pour ça, mais epesi ye nzela te. Il peut avoir les honneurs aussi, neti ezalaka président ya baallemagne, azwaka bonheur te. Hein? Mais celui qui dirige, c'est le premier ministre. Israël, il y a quand même un président, mais nous avons dirigé premier ministre. Premier ministre pleinement. C'est-à-dire Kakenza, ntango aye amoni azolongwa, omoni interview ya Kindomba. Ah, Jean Bosco Kindomba. Voilà, c'est bien parlé. C'est-à-dire biso tout toya baeglise, ata eza mike. Mais ye mpe na église na ye na limité wana. Bon, église ezosala poids te, moni par rapport na Ya ye. Kakenza? Oui, par rapport na Kakenza, ndenge aza wana, Kakenza na basoutien azalaki nango, efale asomba église ya monene ya ye moko, atongi, afandisi na te sozoko. Ti lelo aza locataire. Bon, bapesa ye motu moko asoutenaka, yake osomba place moko boye epa balola, bameli ye mbongo. Lola mwana. Lola oyo ya paster Lola. Ah. Bake kuna, bameli bango mbongo. Oh. Nde omoni atikali yolelaka bongo. Bon, sikoyo mutu tu wana, église Denis Lesi c'est l'arche de Noé, Kindomba c'est telle église, Soni c'est armée de l'éternel. Sang précieux. Sang précieux. Donc mutu na mutu azali na repère par rapport na église na ye. Sikoyo ye discours na ndenge wana moteki kozi kobwaka. Tozopesa ye courage, atelemisa etonga na ye. Mais na crise oyo bokopesi courage? Aza conseil yaka. Ala crise te, acréer des crises, mais eleka mpo eza ya liboso te. Mpo eloko ya liboso, bato bakoki comprendre, ouais, Soni, tout ça, mais soki ekomi plusieurs fois, c'est pas bon. Nga nabenga ye na solo wana, ye boye en face, abifie awa, ezotia dodo, ocalcule mpo olela lobi te. Oh, dodo c'est mon petit. Lelo désavoué. Moi, s'il doute, moi je parle avec lui mpo avie na nga. Ata lelo abude nga, mpo nga na contre ye, ozo comprendre? Nde na boye na contre agissement na ye, mpo ezopesa lokumu te. Tu vois, Kakenza, c'est quelqu'un qui prêche bien, c'est un bon pasteur, c'est un bon serviteur de Dieu, mais il peut pas se mêler dans des petites choses. Faut assez cacher. Pasteur Albert akozwa papier, atanga te. Ah, archevêque otanga te. Bazoluka kimia. Te, atangaki mpo alongola dodo. Non, yokanga, peuple fa comprendre eloko oyo. So président azali contre dodo, ministre ya justice anga tika biloko esali esalema. Bakendaki na inauguration na bango wana, bakende na na investiture. Investiture oyo nazobenga collation de grade. Donc Mpona nini? Mais collation de grade mpo justice aza te, l'état aza te. Donc mpona yo, Paul David Olangi aza investi te? Te, batieli ye maboko wana. Église esala yango nde biso tobelisaka bana na biso, batieli ye maboko. Comme évêque général. Comme évêque eya titre. Ngai na évêque président, ye batieli ye président évêque général, bakombo yango esila te, ozokopa. Donc aza wana ana fonction te. Oh. Ale devait passer papa Tshisekedi ndenge azalaki premier ministre na 12e bureau, azalaki kosala baconseil de ministre. Est ce que makambo oyo aosala conseil de ministre, peuple aza koyoka ngo? Ayi na baministre na ye baosala conseil de, kasi nde bango baosala baa na légalité. Eza considéré te. Te, eloko te. Ngai nakobenga ye évêque te, mwana Olangi wana. Oh. Alors obenga évêque nde évêque d'abord, mpo ozala évêque. Il faut baétudier yo pendant 25 ans. Dodo Kamba esalamaki ndenge wana. Nalobi, hein? Dodo a un bon témoignage. Dodo, c'est un garçon sérieux. Il est assis ana mbongo avant asala baeglise na minene mibale, aya baeglise banda kala. Tokenda epai na ye, toliaka mwa 10, apesi yo. 10 000. Eh, biso toa génération moko na ye, me yanga mokolo na ye na âge, mais toa génération moko. E ngai na obima wana, tozali na gari na ye, bato toza obetana na TV, nga, Dodo, Gari. Gari nayebi esika akenda te, so basusu banda yo ozo l'église moko boye, soki makambo ya basi nayebi te, mais c'était un bon élément aussi. Ere wana babasi Cibango na TKM. Eh. Donc Dodo amuta kala. Amos Mayo aza koya epai na nga na église, avandi boye en tant que civil, ah, même pas pasteur, mais serviteur. Mais lelo Amos ako motu monene, c'est un serviteur de Dieu, akoma baministre. Je lui dois beaucoup de respect. Atosaka nga, ata nake na bino na ye, atosaka, atosaka baene nyonso. Mais bino botosa baene. Oui, ene batosaka, même Toto azotosaka, 15 atosaka bato tout. Problème ezali ke ntango bakendaki mwa assemblée oyo, babi bao totiaka moto moko azala archevêque, mais torespectaka ye. Mais ye abakisi na préambule, archevêque wana ezali avant représentant légal ya église de réveil azwa décision, faut consulter. Ezalaka te. Alors ka 15 ade ka ndenge azalaki, achange ka poste, bango baboyi, Soni aboyi nde problème. Ye azwa na Soni, Dodo mpe aboyi yango. Problème. Yango omoni eloko oyo nyonso ozomona po aboyi kondima nani. Et puis bapère oyo baobenga wana balongwa te, bakenda au conseil te. Ejiba, ngai na Ejiba tokenda au conseil. Finalement boza wapi? Crise po esila, il faut nini? Crise po esila, faut bakanga bapasteur. Ah papa. Yo wana explique yo bebeka alali na cachot ata un mois. Président olinga. Azwi film. Président chrétien. Yokanga bo biso bakanga biso to Kabila aye chrétien te. Me boyokana papa, boza bato ya Nzambe. Bon, oyokana nini? Yokanga ye, problème ekomi soki eza élection, pression, élection, faut mbongo élection. Nani akozwa yango? Dodo baobole maboko makasi. Mais yo oliaka kuna. Dodo apiaka na ye, mais omoni neti konde ndenge azala, eske il faut ayaka kosenga mbongo epai ya Dodo te? C'est-à-dire soki oza na makambo na bato oyo baotya makelele mingi, bana baeglise ya balonga te. C'est-à-dire baa bato oyo base na bango vivaka na bapapier. Tozomona bambiaka baza wana. Nani? Mais évêque général Pascal Mukuna a secrétaire quand même partout. Yoka, évêque moi naloba tro te. Te, mais asaka. Nalobi boye, nalobi boye, babanda réveil na ye, me abimaka, akomi amek Eziba, abimi, ake afmin. Ah, eh, toyei kosaka na biso kijambe ake CCP. Pourquoi examen nazongi te? Yo kaka bien. Tozoyoka yo. Runiga oyo aza na rébellion, akoya mpe azwi minduka ye ti na kina, abetibeti bango na masasi, ake na ye, po ye mpe azali parmi bato oyo babanda lemirke. Nayebi te sozoko. Donc sikoyo tokeki au conseil, omonaki kaka ezala au conseil te. Azalaki. Bayaki sikoyo, ntango aye kuna, amoni ezosimba te, gode po epeka ba 100 $. Parce que moi esika gode gode, biso totiki baeglise minene, tozokende, tosisi yapia biso basanto. Eloko eboma pasteur congolais. Mbongo. Papa la position. Alors maintenant, ntango Dodo aye, alongoli biloko tu oyo ya papa papa wana, abandi komema bato na poto, akei na 30 personnes na poto. Bango basali ye likita yabi. Ah, azwi mbongo wapi mpona kozwa bavisa mpe na komema bato na poto? Atambwisi bango te, asombeli bango bacar, bazongi awa. Seke type oyo aliaka. Deuxièmement, stade tosali so deux stade boye, ape kosala Stade du 20 mai oyo asali wana azwi mbongo wapi? Ocomprendre? Bitumba ebandi wana. Bitumba ebandi. Alors sikoyo bato oyo baproche baomona clair te, kamwa ba 2000, ba 3000, ba 5000, mais mbongo yango euta, akosenga aide na présidence, bapesi mwa ndamba mbongo mpo na stade, akaboli bato tu mpo bomema bato bapense mpo besco ozwi 3000, omema bato, oye yo moko na 3 personnes. Sikoyo toeshuaki na stade wana, ese président opesa so mbongo parce que stade yango eyaki vide, bato baye te likolo ya escroquerie ya bapasteur. J'ai 10 000 personnes, j'ai 20 000. Bon, yango wana toloba. Donc nga te, bango moko bato wana mposa mbongo eleki. Na explika bino ke bapasteur bakomi na bapuberté, bapasteur bakomi na mbongo, baoluka bapolitiki, baoluka banani, c'est ça. Po eloko nyonso ezomonana eya mbongo. Dodo Kamba kasi afungola motema. Apesa nini? Bapesaka ye te, bapesaka te. Mais président aza wana ti awa na oloba, azonga te, baservice na ye ezoyoka, à part baintervention nete baka événement ya minene, prière ya nation bande. Problème ya Dodo ya mibale, ntango président abandi koya awa, aza nanu candidat, aza nanu candidat te, ye azosambela na ye. Ntango akomi candidat, azosambela na ye. Ntango akomi président, azosambela na ye. Esali ke basali groupe de prière moko na lopango ya président, moto azali coordonnateur ye. Dodo Kamba. Eh. Siko bapasteur oyo bauti Poto, oyo bayaki na président, bamona président camarade na ye heure mo prière, prière ebandi 18 heures, bango baya 20 heures, protocole eboyi, basali bakota. Bango bakanisi moto akopekisa kuna eza nani? Dodo. Bakangeli ekanda. Mokolo oyo Dodo ake Poto, bakoteli ye, basasi sasi ye. Bakoteli président. Eh, bayebisi ye moko kutu akutani na Poto, ayebisa bi yo lokolo okala biso tokɔtaka te, yo omona. Siko Nzambe mpe asali ke baye kotia su Dodo, moto azozwaka bato wana nyonso ezaka 15 na ye moko. Dauphin alongoli soni camarade na ye. Yango omoni Kindomba alobi abe, ah, on le respectait, on l'avait fait, mais il a fait tout pour balongola Soni. Soni camarade na ye oyo asupportaka ye mpe asupporta ye mpe aida ye mpo akóma na 21 ans ya mandat wana, sur deux mandats ya 5 ans, 5 ans, a doublé combien de fois? A doublé deux fois de mandats plus. Plus, sans compter les mirques. Donc Soni avant de ayela Dodo, moi je suis parti à l'hôtel là où était Dodo, naka keza bango tu vie nini ono, tout est dans le bon. Dodo, ntango batiaki Dodo, bayebi ke aza na baentrée présidentielle, bayebi ke atravaille bien na président et ke so batie ye, président mpe akoaccepte ye facilement. Ok, ntango bakomi kuna, ye lokola bareconnaître ye te comme archevêque général, baconsultaka ye te, babi oyo alongoli préambule oyo ezalaki na lani wana, bampaka, baancien, bafondateur. Ye atiki bato bavotaka wana ba, comment on appelle ces gens, le membre effectif oyo bavotaka, aconsacré mpe baévêque mosusu. Siko bato ya kala na nostalgie wana oyo olongoli biloko ya kala ya baancien, abi bon, on a changé statut te, préambule oyo baondima ke archevêque moko aza liboso na nga adirigeaka staff na nga mpe bajuridique baboyi. Baboyi. Alors on l'accepte pas. Il est archevêque, on le respecte, mais il a aucune instruction et biso mpe tokoconsulte ye te. Ndenge akeza sili nde omoni wana bapériode mpe nga mpe nazalaki contre yango, naza kolinga mpe vie azala archevêque, mais naye kotala réalité, namoni non. Mais modèle Il a raison. Modèle. Alors yango wana bango bake kozwa eloko oyo. Paul David. Bazwi Paul David. Nayebisi Paul David aobebisa mbongo pour rien, bakolia ye mbongo. Mbongo nini alobebisa? Kasi bango nde yoka ti bavia wana basala makambo kaka boye. Donc mpo batya ye. Bo Dodo apia te. Ah bon? Oh, kuna ekoma système, système oyo ke bo yo moto nanga soutenir nga, yo mpe soutenir nga, mo eloko yango oyo bwakelaka lokasa nde yango wana.